Kombo na nani? Karaba. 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 Yo. Karaba. Kombo Ya na ndako Aji. nani? Aji. Aji. Aji ya ndako. Soki toke tozozwa ye. Kasi kota mwasi to. Ata mwasi na ye. Ata mwasi na ye. Ah. Biloko nyonso. Biloko ya pa na ye papa. Nga naloba. Yo, yokala nga naloba. Biloko nyonso oyo yo bomba eza wapi? Yo telanga mbesi. Yo, China Rambo, nalobi ya. Yo, yo moto abeti oza te. Nalobi ya, biloko nyonso ezali. Komona ndako nani? Avant la venue. Gemena combien? Gemena combien? Mwasi nene en 12. Mwasi nene. Biloko eza pa mwasi na ye. Eh, biloko eza pa Eh, ça va. Ah, olobi oyo eza légion, hein. Si osali ba jeu, ah, baliaka bato. Comprendre? Awa biso toliaka na biso. Okokufa. C'est bon. Monsieur, oyo nde bakuluna ya nga bacriminel kuluna te oyo criminel baza na manduki na bango baza bacivile soda ata moko aza te bakoperaka na soda oyo ya terrain 10 oyo soda ya terrain 10 oyo nde akotisaka bango so baye batravaille na ye ensemble tokomona ye jaguar ye yo nde kolo makambo oyo baoyo oyo awuti lemba oyo aza mwana ya nini ya soki yo oza epa na bino wapi na lemba oyo aza mwana monga fula nde ba maître ya quartier bango oyo nde ba maître ya quartier oyo bazo bamonisi population ya ngafane mpasi kokotela bato na bandako kobotola bamoto kobeta bato masasi koboma bango oyo nde bato toyebi bango oyo bango nde criminel légion bakoye lelo na maboko ya légion pire avec des équipe na nga aza awa na nde moto asali mosala na bango nyonso tout nde moto arécupéré bango nyonso tout baza awa ah baoloba baoyeba baoyeba Kombo na nani? Karaba. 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 Yo. Karaba. Kombo Ya na ndako Aji. nani? Aji. Aji. Aji ya ndako. Soki toke tozozwa ye. Kasi kota mwasi to. Ata mwasi na ye. Ata mwasi na ye. Ah. Biloko nyonso. Biloko ya pa na ye papa. Nga naloba. Yo, yokala nga naloba. Biloko nyonso oyo yo bomba eza wapi? Yo telanga mbesi. Yo, China Rambo, nalobi ya. Yo, yo moto abeti oza te. Nalobi ya, biloko nyonso ezali. Komona ndako nani? Avant la venue. Gemena combien? Gemena combien? Mwasi nene en 12. Mwasi nene. Biloko eza pa mwasi na ye. Eh, biloko eza pa Eh, ça va. Ah, olobi oyo eza légion, hein. Si osali ba jeu, ah, baliaka bato. Comprendre? Awa biso toliaka na biso. Okokufa. C'est bon. Ah ah esalami na commune ya Selembao ba jeunes oyo bozomona bango nde basimbi insecurite na commune ya Selembao pe Mont-Ngafula na quartier Ngafani bango nde basilisi ba jeunes mpongi bango nde bazoboma bato bango nde bazokinape bato bango nde bazopesa pasi na mabota ya bongo ezalaki ndenge nini ezalaki boye mokonzi ya charge d'operation na nkombo ya China Rambo Legion Pire Ngafani oyo ekambami na bongo Lietina Alpha. mpe Ops Shosho batelemaki mpo na koluka kosala makambo oyo tobengi na nkombo ya patrouille, ndenge kaka ezalaka na butu. Et puis kotambola na bango na butu, bamoni ba jeunes oyo mibale bazotambola, basali kobenga bango. Ba jeunes basali lokola resistance ende balobi zaba mutu, zaba valeur, zaba policier, zaba force. Nde China Rambo, chargé des opérations, atelemaki mpona kolakisa force na ye etanke mapinga. Nde bayaki kokanga ba jeunes oyo mpe bakomaki na bango na suka. Nde ba secrets ebimaki ete moko kati ya la pulusu azali fournisseur ya ba armes oyo apesaka bango mandoki mpona ko opérer, mpona koboma bato, mpona kosala mabe butu butu. Et puis na même nuit wana, na 2 heures, bazalaki déjà na projet ya koboma mutu, bazalaki na projet ya kosala mabe. Nde Légion Pire etelemaki, ekangaki bango. Nde bozomona wana na ntongo bafilmaki bango. Bango nde batie insécurité na Ngafani, batie insécurité na Makala, batie insécurité na Mongafula, Selembao mpe Bumbu. Yango balobi mwana Selembao, partage video oyo, bilongi oyo yo etambola, emonana, eyebana ete bango nde basali ete mabota ezanga kimia, bango nde bamemi insécurité na ba communes. Ndenge ye moko chargé des opérations ya Légion Pire, commandant China Rambo, oyo akambami na papa lieutenant Alpha mpe Ops Shosho, balobi ete bakolemba kosunga population te na makambo matali sécurité. Balobi bozala kimia, bango bakozongisa sécurité totale na mabele. Mokonzi Jene azalaki wana. Tomonaki mpe ba policiers oyo bakumbami na commandant Zulu, oyo azali mokonzi mpe monene na Ngafani, mpe longonia mingi na basoda oyo ya Bagdad. Na yango bato oyo bazali libanda ya mboka bazali kobanga, komituna: tokozonga lisusu mboka na biso te mpona nini? Insécurité eleki makasi, tokomi kobanga même koya ba vacances. Na yango journal na biso ya lelo, télévision Jeannette Kinam Tele, elobi ete bino ba diaspora, ba abonnés na biso ya diaspora oyo boza libanda mboka, bobanga te, sécurité ezali kozonga na malembe malembe malembe. Ndenge elobi mokonzi ya mboka, brique moko moko nde kotonga mboka. Na yango message oyo totalisi na moko ya ba abonnés fidèle ya Jeannette Kinam Télévision na nkombo ya Mama Breda Kumerita na mboka France. Mama Breda Kumerita, longonia na oyo ozali kosala, mpe la pulusu azali kosala mosala na ye mpona kozongisa kimia na mboka ya bankoko na yo. Mama Breda Clarisse Kumerita, ezali bongo journal na biso epense mpona kolobela makambo etali oyo yo ozali mpe nkombo na yo. Voilà, en passant topesi yo bambote. Bana Kine, tobosani te lisusu bandeko nyonso bazali kosenga sécurité ezonga, se sécurité na mboka oyo. Kuna tozali komona bongo mama Justine Zizi na commune ya Lingwala, oyo mpe azali mikolo oyoyo na Barumbu. Tozali kopesa mingi mbote na mama Justine. Tobosani te mama Beni Kideba, balobi bomibatela mingi. Mama Beni, bino bato bozwami na commune ya Selembao mpe Mongafula, insécurité evandeli bino liboso ya bandako. Botala ndenge chaîne ekobima na yango. Tosengi na bino bos'abonner mpe bopartager video oyo, mpo biso tozali ko accompagner bango ti ba vérités nyonso to ekobima. Audience publique ekosalama na terrain ya Mayimbi, mpe audience publique mosusu ezosalama na deuxième, na première entrée Cité Verte, na terrain oyo ya catholique, nzela ndeti ozokende Sebo. Toza wana, Jeannette Kinam Télévision aza ko accompagner l'État na makasi ya ye moko cordon Gloire Matu wana, Gloire Mix, ye nde azali ko fournir ba matériel, ba caméras, ba micros mpe ba journalistes na ye mpona basala mosala oyo yo malamu. Na yango mikolo tozali ko enregistrer ba vidéos, ekozala diffusé. Mpona borater ba vidéos wana te, bos'abonner déjà na chaîne, bopartager ba images oyo mpona kosauver population. Na yango tosengi botambusa ba images oyo, bilongi ya bato mabe bamiyebanela, bilongi ya bato mabe ekende mosika, toyeba nani azali kotungisa population. Na yango chargé des opérations China Rambo Oyo oyo avandi avandi mpe avandisi masolo na Legion Pire, alobaki ete ye mpe azali moko ya bakonzi oyo oyo bakoaccompagne eh, Jeannette Kinam Television mpe Jeannette Kinam Television ekoaccompagne bango mpo na basala makambo oyo oyo matali securite na mboka Congo, makambo evanda, securite ezonga. Kuna tozali kopesa longonya na oyo babengi bongo komanda Zulu Zulema, balobi Zuluma mbote papa, mosala pe ezali kosalama kitoko na ngambo na yo, tobosani te, tobosani te belema na yo, tobosani te belema ya Bagdad. Napesi bakonzi nyonso ya la pulusu oyo balandaka ngai mbote. Nabosani te moko ya baninga oyo oyo bazali kosunga ngai pe natambola elongo pe nazala na esengo à tout moment, Docteur Roussel Yaya Rouse. Napesi ba mbote pe longonya mingi ndeko na ngai bisika ozali, Nzambe apambola yo pe mama Benedicte, couple na bino napesi yango ba mbote. Sans oublier ndeko na ngai Herve, nazali kopesa ba mbote wuta quelque part, tika ete Nzambe pe azala na bino. Sans oublier bato nyonso tout oyo balingaka makambo na ngai, kolanda makambo na ngai, Nzambe azala na bino. Napesi pe ba mbote na moninga na ngai oyo azali consœur na ngai na kombo ya mama Rachidi Kikanji, oyo oyo azali moko ya ba partenaire na ngai mikolo oyo, azali pe mingi mingi na bureau ya Jeannette Kinam Television, tozo partager na ye mingi vraiment na makambo matali developpement mediatique. Nazali kopesa ba mbote na ye. Na yango conseil ezali ete tobatela bana, tomibatela. Tobatela bandeko na biso, topesa bango sango eye bayeba ete monguna aza pembeni na nzela, monguna aza mosika te, monguna alingi biso. Botala nani ayebaki ete ndeko oyoyo toyebi oyoyo malamu ke azali policier, ye nde apesaka ba jeune minduki mpo bayelaka ye mbongo, bayelaka ye versement, bakenda butu kobula, koboma bato. Soki moto akufi, bango babimisi ye ba poche batala aza na nini, soki telefone bayeli ye, soki mbongo bayeli ye, nde ye azali kobika bongo, azali kovivre na bongo. Na yango leta alingi misala oyo ya ba anti-valeur te, tozali kotelemela yango mpe tokotelemelaka yango ndenge tozali mpe kotelemela ba agence de voyage ya lokuta ndeti ya ba fou de Jesus mpe misusu misusu. Kala te nazozonga lisusu na television mpo na kopupula bango. Ngai na bino tomonani mbala nsima ezalaki bongo ya bino ndeko Gloire Matuwa na Mpembele oyo na mokuse babengi Gloire Mix. Nzambe na ngai azala na bino. Lelo oyebi bana bakangi yo, bana bakangi yo unité Légion pire, hein? Charge ya Congo ya la police eh. Etake China Rambo chargé des opérations nde azwi yo awa mpenza, kobika no ekomi mpasi. Liloba suka mpo na yo eza nini? Liloba suka eza ke vu que bapena baza